Papa Alphonse, roi producteur, Azali Kotea. Tous les 5 continents, dimanche, la matinée, l'ibissor, Teralpo, on a gâté Mouissa, chez les Africoyos. Et le roi producteur, conseiller à Maman Sarah. Africa, Kinshasa, Europe, Dolina, Joïtaï Maboko. Les conseils, Yamala, de la Libota Mobimba, na filme, Benza, Oyo Bozali Kotala. Les conseils, Yamala, de la Libota Mobimba. Kufa vraiment na choc, na passé. Oncle. Eh Miraïsa, ça fait combien de mois? Comment na yebi penza donc zanu pena kime mena ma. Ndina otambola na nguna otambola na mutu na makanisi na molimo. Nyoso na mupenza. Onyowa mana. Pona pinga na numéro na yo. Na boyo ya ma téléphone ote ya na boyo ya ma téléphone net na nini ya. Bibi ba faire tout ça la ka. Portatif batika ngote batika ngo baba na te ba bi musa to ça la ka. Ba yebi na faire. Ya siko nezali kwa mesa boyo so ko alinga simba. Na oboto la ya. Mwana suka waza makamabele kwa tata na ye. Kasi moni bo babenga ata moninga. Limbi sapena bamba za kasu babenga kiyo. Ba otika pelte mo babenga ko ko singa. Maka pen. Kuna ka telefone la kisite ke babenga. Ye mama ti. Maka. Moi ça na bana ko o c'est maman chaque jour ka bongo. Bongo ngai na edakiyo, dakina nzemo ningo kufawa, bala sundola yo. Makambo ebele komekomenase mama voir même que non ami mama matina parke bakosamba okanaki boye te yo lobaki nini obaki kobenga nga ti lelo ozobenga nga te Mirai oyebiki oza motema mabe oza motema mabe omoni nga lelo nde na ye na ndako na yo fo pesa nga mbongo na nga po mbongo na nga ewumeli mbongo na nga ewumeli Mirai na motema bolamu nga azaka nango obila nga teti defusanga mbongo kuna na Turquie na delone bacontener na nga na pesi yo mbongo ti lelo Mirai sosokisanga mbongo te lelo nga problème na mbani na ngai ete makambo atali yo te yebi mpona ofanda te Mirai wa motema mabe bakosalaka yo na posa libala nanga ekufa yo na libala wako yo nde oza kofanda kimia enteti sunga ngai nde naza banda nsema mwana na yo oyo nga napesa yo mbongo na nga ti lelo ti mwana komi na age oyo oyoki na nga ta mawa te Mirai kiti yango ovanda te osolola mama tomomaki kamarade kwa mboko Mirai kan natuni te bobanisomaki kamarade oko lelo mpona mboko Mirai lelo obomango obomiki kamarade lelo obomango mbongo etombola cercueil te mbongo elelaka mpe mutu te mutu kanda tombola cercueil mutu kanda lelaka moninga motu oyi baproblème naza nango te nayebi baproblème na yo bando banda baproblème badefisako ka mbongo omoninga nde naza bo lelo nakii tokekala la polise na parke kuna tokendaki kopesa prete tosambanga na yo tombongo na ngai mumeli fosalanga décharge ya solo po banda ya kobeta nakanga batu nakobenga na pare soko olingi oyambi soko olingi oyamba te nakosa décharge tokosanga biso bale mpona polise mpona kobosi nakolobanga mofuta 100 francs tekeke umumela kaka yaya c'est bon te lukeli komwa valeur na ndako na yo yakomosinga na kopesi loni ya valeur eza na ndako oyo ozo monta mbongo nozolukelo ka valeur yono ngani na loba Mirai lusimbisanga ta buka lupama non. Maman, je vois la sourate de la télé, mais c'est son maman avant qu'elle a commis inconscient. Parce que ce n'est comme la soupe maman combien. Oh, c'est ça pour maman, puis ce que tu es ouais. Rawa na kima mama ramba kenda ramba sundo la biso mama tiko kuna se maisha. Mbongo neza nini? Ah? Hey. Oyo kiti. Uza kusa wewe ba monga. $10,000. Mbongo ni sana ngoni.
pesa mkono toki wapi na so pesa ino kwa lupango atekate asimba akuka mbongo sina zombo na tiki kwa lupango Non. mama Maboko lupango te ono fulu kiloko mususu. Osimbisa maboko lupango simbisa mutu te. Mama simbisa mutu boko lupango. amesa nini kasi wewe sana pesa nini Ate mama te. Wana fulu kiloko mususu kwa pesa ya mutu. kumia kasa mama ngai Mama kino. Mama wapo kino wapo. Mama bosa kaka bebe mune kunapakala. oti kama na noe o uzo tena kele bebe ngoma ntsela makele boni ko ngabela mtu pona bino sina defa ngo ngala na kama sina defo pona bino bino te pona bino bidalesa bino na boko bino tata no e capable akima atuza sundola bino sikonde bo tsa feta masani sipa sima pona kompo kama yuko kanga maka balat yo be balat do te o balat baba sipa sunga mama bino bona to tani lipa ngai nyoso ngai Oza mama. mama fuati Comme ça, maman la mouki na tango ba jolu kanite. Le quoi chacun les que makasa no kakasa ta livré par serre pour amika so côté ka so pesa nzamo sa peto no yeba pete. Papa to luka nanda ku to luka livré. To luka to panzanda ku mama panzanda ku partout tout kala mona livré par serre. eh bino ne botondi sanga na tanga Charge so ni les anneaux couleur. eza fongola lupango Fongola lupango. kasi eza bafongola bukuti ngai nayibi fungule ezalaka de papier Parapluie, il y a digital. Donc il y a digital. TikTok a papa tekalo pango zana digital, amena digital signé nikanda. Asini sa nikanda kese mwa kwa swani nikakula kwa sini nikanda mateka mama lopango. quoi wana ya kubuka lupango ya kulea wana Maman, acte de vente. acte de nini De vente. acte de vente vente ya nini Acte de vente. Nous avons signature à papa. Ah, papa. Grave, signature à maman. Nous avons signature à Yaya. Ah, nous sommes au Bali. Ah, maman, signifie que non. Le pauvre est à côté. Quand maman acte de vente, pensez. C'est ma casse. C'est aussi. Yo service. Ma comment nous sommes les comment yo. Comment pas ouais moi comment Yaya maman comment nous casse ni Bali. donc itinga na fanda na lupango ezoka ya teka na lupango lupango ezaka nango deja ya koteka wana koza file mabeti na nivo kuma koza motema mabeti na nivo oyo ebi ateka lupango atinga na lupango oyo atinga na mwana na zemi bana bibale na zemi akemboka kenda sa kotikela ngata sa kwanza na bokolela bana mokili eza mabe nobanda nano wapi place ya suka naseki motema yango mbongo po ya lupango yango nasimbisa ngo mwasa bato siko lupango bateka nyonso basinye ya rambo lobaka nga na botela ebana misato pe na fina soki na botela ebana esika nyonso to azali akomonaka malamu te na fina ya kosala te likambo moko asala esimba lobaka nga nasala ye mabe nasala ye mabe nde esalaki yakende poko akela soki nasala ye mabe te ka nde nabotele mwana liboso ya mibale ya misato rambo sikoza lobaka nasala mwasi oyo ebotela obana kasopeomakilamba misato te swakini amona bolamu soki te lobaka ngai minai boyo te nzambe aza likolo azomona
À ton âge, il faut pas signer sur le document. Tu ne sais pas lire. Tu ne peux pas lire ça. Non, Nazaki innocent. Déjà que j'étais que papa Benyenga qui est digital signé. Nataka qui est. Naïba qui dit ok. Papa ça te guérit pas. Donc Naïba qui est de l'autre côté. Naïba qui dit papa Benyenga qui est digital. Il y a qu'à signer mon cadeau. Nazo qui même pas pour le temps et pour le temps. Papa il est même pas qui pour le temps. Yo mtoto kili wa mwana kili. Kanse na kufika ka kuingwa kusoba na mimi. Na papa na bino ele on esala ki boteka lupango. Susika ayo mwana kumena sema mashapo kai faya mwana kwa lunezo futa ifaya kako. Agora vou petrosa a moto, sai kwa moto. Não dá pra dar coisa, não dá pra dar. Quando a pessoa fala bola muito tempo na vida. Problème est mais c'est soupani, moi on le côté ça té. La na bino awa to sola awa, oui beaucoup de na erno so mutu. Hein? Bozo kimia mais c'est soupana ki. Wa mais soupani moi on le côté ça té. On verra ce qu'on va faire. Bozo na kimia ou eleki. Si ko bozo na boko na mano bona bino. Kimia ça. Yo na o musala et pas chakanga papilema. Kwa sababu tabilamba ndio msalaba na yeye. Uzana kimia ndio sio kama lao. Mimi tesuzuta mulata bien. Asen. Moi nazaka pembe makasi. Tentira mone komo kitalokola babiloko abantu bayibazo. Bongo la ndaku dobo kola bandoki. Ando kena nyoso mwana nga azala ebute. Uyite mwana komi. Komo shekfa lobi ona lobaki. Kotukolobaka mingi te. Do yo no ozawa na problème na ezali. Bale Yesu. Papa. Na salu. Na bolibwanza be na salu ni basopela kama. Mama disputa mama pardon bedani bisanga. Papa ena lobinga za mabe. Na bingi yo. Tuke tucha no ba japa na bingi yo. Na lenga kila supermarket. O supermarket awa ero la pavandi pona nini? Kwani? Mama bisanga. Lumba. Eba yo loba no ba lobina. Am kolo se respecter bile mama bisanga. Mama pardon hein? Calme non. Nani biloko balo ba ya wana bakola wana. Musu kiabu. Musu fuba. Benga ta yo afuba ba ila kila mara pa sima. Fuba. Bazo bengo fubo zo kate boatardi nde liboso. Bandimaka musika mona respect. Musika ndimi mama. Yoko éducation ni en tout cas ba bandoki ba ya passe Il y a des gens savants. Yo kacho kena wa. Mulata. Ta, joie kandam. Eh. Bota. Zambe. Mais bité Jésus ngote ya nini. Yo, non. Non, bino ni ba yo jouer na ma.
Yo ok aussi mai. Comment que tu sokola? Yo lié. Oh Kangambanga na yo. Et pas na bingo do sala ko mo mniko. Avant de maman la bino na papa la bino. Bon là sala ko mo mniko. To tuna. Botala ngam na lo ba. Yo mabia ona. Kwanza ndo. Comment nani? Yo kabiente. Nani? JDT. Telema na zawana. Il faut que nous témana. Le koza buzo ko tombola ngapo. Telema kinza. Tia, nani mulata ni papa na. Yo, tema. Abengi ouais. Fala benga mulata bengi vaide. Do benga na kombo. Ngana camarade na. Vaide. Chapo. Lo. Yaka. Nana selo. Yo te mosa. Tika Okiti kasho po. Pusana awa. Na mi pusana na usimba ndo tete. Pusana. Okube, tabo ndo ko sanga mama mi pusana. Te nani Laura Teresa. Tuna zokota Antonio. Ye, tuna mwana bino ya mwasi alobina ngai tuna ya lobini. Obaidi yaka. Yo. Oyebi ye. Ya pasi pe. Maman. Ezaki qui est politesse à bana bango moko. Atanga kila nduko. Bila bango bana. Suka bana kala bana kabasa. Kubeta mama di bakubo. Moni ata yo mo faide. Na lobi mai wana mama mutachi, mai wana mama achi. Mama nde mutachi mai wana. Jideta ko simba te mai mama Qui est politesse. Ok, osimbi mai mama. Neti porte papa yé déjà que papa porte bokandi papa yokomba mai o telemi bota mai ezaki ya mama te ngaka sala mai na Vai, toma le boulot. Laissez-les toquer le boulot. Depuis naïe, ils ont réagi, ils ont bien ramassé la main. Les snipes qui n'ont n'a qu'aucun comme la masse sans rien zalati. Éviter. Souvent nous allons au boy, tu es que pas chose à compliquer. N'a qu'au tata tibo qu'on a lamba au monde en dehors ça maquiller. À ce moment on sait bon, on faut comprendre un moyen d'engagement. Il y a des qui viennent sur ma dos perdre. Il y a un moment où on a lamba air où il simba dans un air tu te comme pour la banjo lamba mais là comme ça. Parce que air on a eu, si beaucoup. Il est dans ma salle. C'est ça. Raisonnez. Pourquoi tu as besoin de balabala? Si on a ta piche, allez ou bien là qui n'a pas ma modo avec son mère bichama, il va salamé déjà. Il n'a pas pas mère bichama, ou bien comme. Attends, j'ai comme ça. D'ailleurs, nos câbles, nous allons tomber maintenant. Est-ce que maman bien? Je sais maman le roi papa c'est choc attends nga tomboka pour ma bébé. Maman ta yo moko papa na yo ezoka tomboka mais siko mobali na yo na mesana awa ko papa ezoka ebinga te. Ah bon mais ça na ozaza pe kashijo longola bilambe pa bakiloti. Papa italio ishopi italio jagulela na mchana. Sika na kolanda no yete za nika bomusa. Non bala nete comment? Nga ngi mulunge fona za mamu pepe. Ale pa bokilo na. Kolanda yende musani ndinga fandela wana ka yango yo. Donc mutu ne soya mpanga za nimana lesi. Yo mutu ngono sani de baye. Ana lingi na ngate pasa te. Boye pete. Kasi yebisa longola pe shit, alongola pe shit. Alors les seni na apesa le pont na bino pete parce que ça rani yango. Atikala na mayo de be. Ah? Ali boma pe. Ali boma. Bébé kokite
ok boye te papa soki bana akomanke ngata po biso tozali place en fond bene comprendre que aza ou bien désormais à partir de l'eau tout butanaka yaka pa nanga bene aja kulela njala lukile yeta mata ya jamba bon moi Vandeli, tu peux m'expliquer quelque chose? Qu'est-ce qui ne va pas avec toi? C'est toi qui je m'adresse. Vandeli. Vandeli. C'est quoi au juste? Tu peux m'expliquer quelque chose? Chérie, dis-moi quelque chose. Bébé. Vandeli. C'est la chose qui est pas nous bakoya. Tu comprends pas yo comme nous la bango. Tout ça va nous wapi? Nous on moi ça pour famille là ça tout bana oyo. Bana ba souffrir kuna la bensi bana bana baye. Na yebisa yo problème no ezali. Na misu na nga oboki mwana mai. Pe na misu camarade na yo. Problème no ezali. Moi d'après on va gagner ça. Na zo bana yo. O sele choma be. Wana ba samba na kasi na masko na uchaba ngo wapi? Pendant le banga, c'est bandé. Premier épisode. Il y a un film où il m'a sali au Kaboul Mahol. Oh non, c'est la deuxième fois. Vaidei. Doré. Papa. On va vraiment bénir. Regret na meza pour nos camarades na yo. Ces derniers temps, Azoko s'est comporté très mal, très bizarre. Depuis Bana Kazinanga Baye Awa, rien ne marche. Voire même Tina niveau à chambre, à l'inition de Sangaïté. Papa. C'est vrai. Maloubezo Zanga. Mais il faut que nous ayons un problème. Papa, nous qui passe, nous avons un kolobi, nous avons un crampe, nous avons un thème. Mais nous avons un peu de bongisa. Ils ont un balai belé, ba confiant ngai. Nelson Mavungele, souple azana viana. Aza mobali maman pasteur donc casse ma vungele. Aza souple aza camarade ya Agouti Mbenza. Azana bijouterie na ina viana wana na mangerera. Prince wenze. Ngai yo Nelson zui problème bi mama doré kotika ngate yaka na ndako ngamu na pesa kimena ndako wana. Nelson api oba ka ba camion na boafe pour que boafe. Azape na maison na épée ya bijouterie boy. Ye wana souple. Ngamu na bombisa libala. Obinga pamba toza na raison. Soki camarade na ngai na yebite na sololi na yete. Appel o eza yo no benginga na yepa na yo. Yundo zo ebisanga. Soki camarade na nga na mbeto akomi kosala papa. Opesa ngata na sola na ye. Mais kosolola na yo liboso ezali. Appel ya wambo ya papoiti Godzilla. Mutambongo akisa liya mbongo na ina vantar. Mobali ya magali. Biso libala je problème. Na mbeto mwasa lingete. Na chambre complication nga bivanda kalme magali boniko. Boniko pesa ko tya mobali no mala. Ste mobali na ngai boy mobali na ngai boy. Lelo yo ekoyi na ndako na yo. Papa na boite. Bana wuchi Congo ba ye. Est-ce que yo vanda na bano ba comportement ya bana?
Ils ont le coup là, Laure et Teresa. Laura, Teresa, moi, il y a papa Paul Lubaki. Paul Lubaki, Yepe. Ngana pesa ka ba mabala conseil. Libala nini na mboko etangi problème té. Ba problème wana ya ka pona nini. Nde ya yo yebana ba oti Congo ce qui comportement ni bazala ki na Congo. Yo vanda na bana té. Ce qui ba ko maltraiter ya yo mwana na yo yo nani mulata. Ce qui ba maltraiter mulata c'est pas il faut sepela. Faut sepela té na limité. Bano yo baza bana baso ba koli. Soki bazolata bakaleso excuse bikini pour na langage bikini ya mwana mulata est-ce qu'elle va aider à kosepela papa ngana sengela ki na place opesa nga ba rapport va aider à se comporter avant à se comporter ma bête car lelo comme ko se comporter c'est que bango ba yeb nde bana baza mabe papa fongola misu libala meko ko kufa soki baza ba missionnaire les misanga li zo lo mabe okomona ke bana ndeko na ngai camarade ya mwasi na ngazo lo babwazo donc nazo qualifier ba mabe te mais nazo mona ngai pe mabe ye na ndako pona bana ba ye yo zo mona mwasi mabe mais ngana moni bana mabe pona nini o va delika kombo mwasi na nga mabe bana ndeko na nga ba ye yango ndako mwasi na nga ko mankenga moni yo zo kize mwasi na yo sila ngamna bengi yo oui yo ne peut bengi nga ngamna bengi yo pona tali so comportement ya moninga na yo ouais bana ba ye avant bana ba ya na yebisaka ye déjà tozaki bien si na yebisaka ye non ya na ngamira ye sakufi bana ba tiela kuna bango moko. Il y aura un bon jour, bana bakoya. Bana baye, écoutez moi qui n'appelle, vous allez ici, les changanaye, bana baye, bakomi na shkwanza. Na keko zo bana baye nandako. Dès que kaka bana bakomaki, au solo na bango mokobaya. C'est là. Tuna bango bino ya baso bolinga ka mibali. Yo ya mibali olinga ka baso tuna bango. C'est là, ngala za intellectuel. Bana bakomi, dès que bana bakomaki, moi sina ngamba mo abimisi manzaka. Soka sel bonga sai ma. Mala moko abimisi manzaka. Manzaka onka pamba bo. Pourquoi présence à bana etindi abimisa manzaka. Exemple année aux actes les jours ouais. Et quand elle nanga abwa kili mwana mai et komiti na nzoto nanga. Tout justement. Papa le mana biso za mobala camarade na ngai doré o na on a na libala te mais amega de newa de na pesa ke conseil na mwasi ne mbuka ba bocha fini lelo yo kanga libala na pefa na ngai pe ka na pesa conseil libala ne fi de newa na papa Alfred Luzolo po ba bota bana wana neso sisi ngai yoyo na misu na nganza bazali kola zo mona vaide ya chemai akitisi wana abengi o mobile omona ki pakia omote ya omo kendo so nga omo yazo tuna oyo mususu suki JDT ya mwasi wana digital soki akende kozwa omo na misu nanga pona nini ye JDT lingi akende kosokola mai oyo vaide ya chaki wana po akende kosokola papa ta yo moko ngana bibano bozana respect muto achema mama na bino atindi bazwa savoir yo digital aujourd'hui savoir yo ozotu na JDT yo JDT ngoko ko sokola mai o mama ti mama bimi mabe doré ngana bengi yo au conseiller camarade na yo conseiller bana pe yo pe conseiller papa yango na lobi na bengi yo ko conseiller camarade na yo nga bana libala na kini libala ezaka ya bisote ba mabala ezebele sozu advogado luyeye na moi ce n'est déjà kitani avandaka bien pourquoi pas biso Attends. Est-ce que l'équipe déjà pas maman pour ebisa? Non. Ndozo beta monoko na c'est kozo luka problème na libala non na yo. C'est là. Doré. Na maman. Doré. Papa aura rapport. Doré. Papa. Conseil nous a bêté, ça bien. Soka yimba mo pananga, ayebiti na yimba mo pananga. Yango na bengi yo obongisa na muninga na yo. Soka ke kuna ba mama na ye, a répondre ye mabe yango amoni ayimba mo pananga. Et loko na bengi yo pêcher rapport, a lo ba mona zama. Fala bana pa mama. Na lobi na ninga mabete. Te mama telimbisa. Te yo kate, ndeko zo bima boyo vanda na porte. Japi na kit na porte. Moto azwa ko lukanga zo landanga apa na bino. Boss Micho Fimbo. Moto ali na porte. Moni makambango. Maman ngaza guarda te. Utafana na porte za papa Papa na misu no moni makambango.
soki ezalaki mpe kaka nga mamango ya bino vaide longa okoya kaka boye papa chance omoni okotinda ye mpe songa nokonena na moko te bapapa omoni papa oyo akokoloba mabe papa mm mais mwana omona ye misho akomonaka te totindeli ye moto ya malunga mais mwana mankenga ndako yango elo nazosenga epa na yo mamananga zwa ndako oyo lokola yo mama neneti ndenge aza awa nayebi ndenge azalelaka na yo ndenge azalelaka na bana ya liboso bokozala à l'aise nalingi te nabima naya nayokuta na kwe moko mawa nakuta bana mawa esala ngai pasi mpo nzambe akotisi bino na histoire mosusu. C'est ça la vie. Le lot vous a négligé par les gens, mais devant Dieu, vous n'êtes pas négligé. Soki batalaka na kati bayebaka lobi ya moto ekozala ndenge nini mama nanga na mokili oyo tofandi moto alinga négligé moto ate nzambe asala grâce na bébé nanga maman Pasteur. Donc nayebi vraiment boza très bien et on a comme famille na na mutu musepa na otoyebi tina zokola oyebi ya ezanda kuna yo bana baza bana ata mko moto tsukole papa zapa kimia nzala les soza posé le ko hésiter te yebisa ngai pas pasteur pas non singa pasteur opesa yo ya mon vote na pesio merci nano pour na minute oyo ti bazo bato tika ndako maele sila hinga na yeba kitena okina bana wapi merci pe papa ndengo ya bibiso na motema moko poto ya kovanda wa oui na komesa na ngai malembe nzambe soki asungi na solola ki pena évangéliste Richard Kalumba na Bengela na expliquer mwantuka nzambe na solola ki naye alobaki soki aye akoya kotala biso pe po atotala nde tokosala mais naza na fi moko leni leki na moko aza na Casquel un maire double Astrid Kasai mokonzi mogroso ya Kabelo bangona jetu bougerie nde babaki bakoya mpe kotala nga nazozela soki baye eke apesinga mwa enveloppe papa nayebisi ko te soki nakozala no 40 jours esila on a pas d'amour pour bima na epesi na sande il faut pas santé dose la pinza so quand tu rennes qui après wanda tout est ka pour maka boité moni mokili le bébé mokili komara lelo so nta kufi lobi so ba moni na balabala ba problème bandi mais bibliquement parlant 40 jours 50 jours 100 jours etala nzambe na lote tala nzambe na lote do ezaka repo moko zoso parce que moral na yo euti kozala mortifié la mola yezo nyokola ngai koleka motakata na makolo na train en pleine vitesse tala ndengo noye motema na ngai mpezo bolinga. Il faut que ça teste. Non, teste écoute. Ndenge bato baseka biso ba chéri na biso ba mbeyox. Mais na sala réforme na beta ba. Teni de vie. Ngona ole kaka ba emelinga. Chéri nanga koma mbeya. Ngazongse. Ngala zongse la bango. Ukosi na bino. wana omoni bato bakalifiaka bino bongo mais nayebisa bino vérité na viva na basi bana oyo babimaka na bandako nayoka nanga bango gote mais mwana oyo omoni tibana wana ozwaka na bazemi towa to neti biso ebemba zemi ebemba libala tonoreni er nyonso non lokola atana eva
liboso nazalaki mwana kelasi oyo aishwaka te lelo yokomisinga wepi mono bozala kotaki soko oyemba zela soko oyemba nabosa nake biro nanga masala amekadelewana wambo jino mandefu mobali ya Danilo Okata tina kati wana bianso bino bokomosa non lobi mambo oyo osala yinga efozalaka batourne olinga obebisa ambiance nga alinga te so tozanga obetelanga masolo bebe vote kaza nalingaka eloko wana te kobebisa ambiance te so tovandi olobi nini ayebisanga vote kaza taloyebisa na kidiba kena obala yo elongona eloko wana molimo moko na kati ya minimwa ya mfutima livre ezela ina mabala bino oyebi yango te livre ntango yo okotaki awa nekiri oyo ya bafi ya lokito livre toyokana nini akasi oyo obaniselanga ngo oyebi kopozanga batesoivapo bakonfirmaivaponga na ndima okonfirme bango elivre ata kuti baporo james bazalaka boye te père nanga james azalaka boye te kapofo oyebibalanenga système yo oyebi Fabrice Ngoma kuta yaka papa ngana boy na nie libala ne yebela mbongo tala mondelo sana ebemba libala tout fait libala libala kufaka mukolo bota maka bota lelo kote yo bota mukolo bota no mukolo gera libala ezalaka bombi wana uta na Chine ye bomba be libala pubu yo na ukufa elibala ba destino eza libala te nokisani so bombe atango ebetana na kufa batongo bazana libala ne mutu ekufaka libala ne batongo bazana mabala banani libala bafika kobeta masolo te to abando kifika boni boyeko oyo lelo toza lelo so matite so matite wakimfona bia papa après ko binga oyo maramni ya machi eroyinda lelo luketu fo sala tala tebile lo moko paka kiu na ki lelo tozana ba invité to ana ba invité mama kasi lelo na Mathieu tikolo ba donc faut bozala prêtre ba prêtre bazo utami kilo zo ya mama nanga inda mabe faut bozala trop sexe dans le livre na yo comme Samizo ki ba wana yo yebi kanga mutema chef Miranda soda poto azo ya zo sa mère na zara ina osa joue papinga ndombe chene chene zo ya bazo na jimba ba pasa o Jenester papi ba kota papinga ndombe chene chene bazo ya yo yebi bango ne ba femme la femme du patron azo kota c'est que ça m'a beku na ko na je me montre ndenga sana tema ozana presse yo faut misto za kota presse kwa chama mzate ma bébé kola sete yebi jende kenda kanga mutema nga sur la mode petit po bona riki boni omoni bilo apebi sa nga to beba na omoni bilo to beba na waka mutu kobebisa yongo bebisa esprit nanga na oluka mbongo nanga obanjo bebisa chance kaka mana nga becha kitsa yo bela mono ko mto sentiment ko molinge makasi bende ya wapi onta le lokote musana ngoni flèche nga na chaba ngo ya nini baba ndo bafandi bakota te na baba lezi bafandi ba olibanda ba ozo mpepe ba boyi na ndako chaleur chaleur ke matezo sapoto funi fene maleze makopa bamufu ya bako makopa de mwaze lo kakonga na olo na oyokawa nina mo Bilo bate bana bozira bangwa o ba jana bio o mikumjana mstari ezera mtolo kwa sababu ba uchana te en plus na bango fito betsa bango fito ya wambo bakuta na mega de newale ya chino mandefu chaque lumière à wambo yale makobo succès sanganga adoda gaya Agata yugula tangi yugula iye Adoda Matiki boy fete beti ya momo
koza pembeni ngai komosala neti ma chef toyebi osala basalela mpe ke chef te nango so biso toza te place biso toza madala kote mpona ndima o te tokokoma mpe ntina baniveau ya mabala balibali mpe bapeso yo makambo mpe sili namoni ki chef te mana mobali moko ki chef te ki chef te mana mobali moko ki chef te no changoa samedi ça Comment ça, Bolingo? On a mis ça partout. Oh, c'est Bolingo. Oui. Ah, tu as mis Bolingo. Ndeto sala. La pomina mi bala. Ndeto sala boy. Ah, mobali ya sala. Te lova sala. C'est jamais. Yo comment le bani ma te. Engelo bani. Yaka. Otamboli mingi opebisi bambongo mingi okeba nzela mingi mais conseil nakopesa o mama zemi yango ekomi déjà 4 mois yango nakokosa te bomonaki mokolo wana ya resultat nde nalakisaki bino mais soki bondimaki te botala sikoyo ndenge ekomi 4 mois mobimba tembe eza te boya na bino awa bahistoire alo eza te tala ndenge akomi mama eza vérité nalobi ke non bon tozalaki na difficulté makasi mais solution yango oyo tozwi eza ya koloba lisusu mingi te nga na ya peu parfois nabandaki kokanga zemi te mais na ngolu ya parfois mpe ya nzambe nzambe asunga lelo nazwa mwana na ngai ye yango nayekumisa monene ya nzambe soki boye mpe parfois na maladi nyonso oyo oza nango ezala hernie ezala mbasu eyala nini soki wana kondima na otie likeke parfois soki asimbi yo nzambe akosunga mpe okobika yango nazalika mposa koyebisa bino boya toyizela bino boya nayo nayaki na papa Alphonse natambolaki mingi nazwaki lobiko te na bandaki koluka mwana ntango nakombika na papa Alphonse vraiment nazwi vraiment 2 mois nazokende nango déjà mpe naza na zemi résultat yango vraiment naza na zemi ya 2 mois ino kotiaka tembe kotia su tembe te soki oza na mpasi ya koluka mwana yaka kaka na papa Alphonse kozwa mwana facile naye tembe eza te. Centre traditionnel naturel Dr Afonso 100% naturel. E o segredo das folhas. Awa, suite fait ya maladi nyonso. Yoka mwali solo. Awa, papa Afonso, solution ezali. Ngai mama na bino nazaki na pasi na bana la pongi te ben somni l'air nyonso hémorroïde bimisa bapota penza ti na liboso ya biso basi na boyo kelango soni te pesa malade elieki nga na kati ebimiti na libanda ti na musopo wa biso basi kolala pongi te mokosa koswa mais 3 jours kaka nazwi bidon kaka moko na melaki ya papa François wana bakisi ya bokoko nazwi déjà solution na komi kolala pongi na komi kolia bien nausée sili koswa pe sili mbala moko donc solution ezali soki mutazo kosa bino bakokokosa mate yaka sokoza na pasi ya maladi lokola ngai nazalaki yaka okozwa solution kobika oyo eza ndeko na nga mwasi toye na ye awa po oyo eza atake ya thrombose totamboli deja mwa mingi bake babisika mosusu azwi mpena lobiko te yango toye na ye awa tomoni ke bapesi ye bakisi tokei ntango tozonga tolingi ke topesa témoignage ya malamu nakomisi nzambe po nga nazwa maladi ya mokusa mba nazwa maladi ya mokusa ekokisi ya 1 année na 7 mois nazotambola
na temoli Luanda Mubimba bana bashi mbongo na mimba za Kongo eloko mokote na zongi Luanda kokozonga na zongi Luanda na yeye ukutana na papa Alphonse baki pesa ngaba tetima yango pete tetima oya na peshe ezo pesa ngai yango ekoshinga yango na kumisha mpoza nzambe papa kasi papa Alphonse kani pesa mahinguya okonika makiyela ebakisa manikolo. Centre traditionnel naturel Dr Alfonso 100% naturel. E o segredo das folhas.